Crois que toyebisaka bino nyonso ezalaka théâtre te ntango tolekaka na télévision. Atikalaki nsima te. Étant leader d'opinion, mwana mboka Moïse Mbuyi akendaki elobi eleki koremplir devoir civique na ye avec impact mpe idéologie. Na kobima na ye, atalisaki boye. C'est parce que ezali geste moko démocratique, civique. Esika nini tozali na posa ya kopona badirigeant ya sika, bato komema biso na changement ya ekolo Congo démocratique. Lelo moko mpe ya balobeli na bino asali geste na ye civique. Toyaki lokola moto nyonso, totanamaki mpe na molongo et puis babengaki biso mpe na liste. Toye, tozwi carte na biso. Peu importe photo na biso nde bato bakosala critique, ezali na noir et blanc, mais ezali baidentité ya ndeko Moïse. Donc nakosenga na bandeko na nga nyonso ya Tshangu, bandeko na ngai ya Mont-Amba, ya Lukunga, ya Funa, tos'enrôler massivement pour les élections ya le 20 décembre 2023. Eza na besoin lisusu te babetela biso masolo ke ngai bamanipulaki ngai. Heure yango oyo esengeli na Congolais nyonso azwa carte na ye. En tout cas, nazofélicité bureau mobimba ya CENI oyo tokoti na lycée Saint Germain na mosala kitoko bazali kosala, parce que na ye awa nasali pas même 6 minutes, nazwi mpe carte na ngai. Na bato nyonso badétracteur ya République bakotambwisa bainformation ya mabe ke tozoya, bamachine ezosala te, rassurez-vous que monsieur Moïse Mbuyi azwi carte na ye na limema nyonso, ayaki lokola compatriote nyonso. E na kosenga na bino mpe banso bos'enrôler massivement, topona maponami na biso pour 2023. Merci. Ah oui, boye nde ezalaka. Eke yo.